We bandeko bokoto tosola makambo ya mboka. Bokoto bandeko na ngai tosola makambo ya mboka. Donc aga leo dimanche na tongo boye mokolo na lomingo tobi totelemaka toloba makambo ya mboka. Botelema bandeko na ngai bokoto bopartage tosola makambo ya mboka. Nga soki na ye na yaka ma information soki na zuka ma iloko na yaka pona koloba makambo ya mboka. Merci mingi na bandeko to bazokota bo partager po tosola makambo ya mboka. En tout cas eza soni eza pasi nayebi te bino bato oyo bo parfois bozala contre mindele ba bato mabe. Mindele basali biso boye mindele bazala mabe te. En tout cas nga na monaka mindele mabe te. En tout cas, mundela za mabe, mundela za zoba, bandeko bokoto boyoka nano, révélation ya lelo dimanche, ya président na bino, ya mboka na bino. Siko bino moko siko boko yebisa ngai, soki biso ba combattant, tozaka ba aventurier, baloba to lokuta, bino nde boko yebisa biso, entre biso na ba taliban na président na bango, nani aza zoba. Nazo kota na sujet yango kala mingi te bokota bo partager bona lobela yango boko bino moko bo yebisa ngai soki en tout cas makambo yo président na bino azosala soki eza penza amayele. Donc le plus zoba ya ba congolais c'est Félix, le plus zoba. Bande ko bokoto pona yebisa bino makambo ni na lingila loba siko bino moko boko commenter boko yebisa ngai soki makambo Félix asali ce qui est juste. Bande ko bo partager donc les amis ko mo amkeo na ngina sala na ngina bisa bino nde boko yebisa ngai soki biso en tout cas biso ba diaspora surtout ba combattant soki to ana raison ou bien to ana raison te akoloba ke Félix asa bololé. Pierre Nkonde merci en tout cas ndeko na ngai boko tana na ngina loba telo muke kaka pona kata po kala mingi te to kendo beta émission na Fabrice donc FM les sages. Bandeko nakendika mbangu po na kata po eza bino nyoso bomoni comment ba militaire congolais na est ya mboka ba M23 ba kangi ba militaire congolais baza ko humilier bango. Mutu nyoso amoni yango ya monite ya ko benga nga na tindeli bokende wana eza no makambo muke na oloba ya minene nde na oloba après on na oloba ba militaire congolais humilié par M23 arrêté par M23 interviewé par M23. Ça veut dire M23 ils ont une adresse nango juste. Oyo ils ont une facilité à localiser bango. Ce qui gouvernement a ezaki penza eza contre M23 pour la neutraliser M23. Parce que bazana adresse bazana ba lié sûr. Oyo ke soki bolingi bolandela boko so bango. Bon na longwe na wana ya minene nde nga na lingi na yebisa bino. Tozana na problème sérieux na mboka na biso. Armée nano tozana ngote tozokoka kosilisa bo bazokoka kosilisa bitumba oya est ba okoka kosilisa ngote des années jusqu'à ce que a Monisco a fandeli biso avec 20 000 hommes ba oko kosilisa bitumba na te. Mais lelo ndenge nazo yibisa bino bandeko Félix atindi ba militaire na Ukraine donc ba kendo bundana je pense que pour Russie atindaki ba militaire o nyoso aza besoin ya journal ya information na benga ngana tindela yo soko yoka anglais o yoka yo moko na matoi na bino ke Centrafrique na Félix batindi ba militaire bakende ko bunda pour Russie de bakufi déjà des Congolais de Centrafricain moko na Congolais moko ndenge za boye Congo pe koti na bitumba ya Russie na Ukraine benga ngai na tindela au journal soko yoka ka anglais o yoka ke président na bino atindi ba congolais d'ailleurs 1000 mosusu na information na kana journal wana kaka 1000 militaires mosusu bazo préparer ba kende ko bunda bande ko boye bisa biso soki Félix na biso balambi bana mayele bitumba eza na Congo ti lelo bazokoka même ko zwata un mètre te na oyo M23 kanga mais lelo ne naza ko yibisa bino oya yoka ka anglais benga ngai
oya yoka anglais benga ngai na tindela oyoka yo moko na anglais English baza koloba ke basoda na bino bazobunda na est na nini na Ukraine déjà bakufi journaliste on a déjà critiqué aza éthiopienne journaliste éthiopienne aza ko préciser comment ba mentalité ba africain ko tiko changer te bozo kende ko kota na bitumbe tali bino te bomoni comment ba noir bazaki discriminer la kati ya nini ya Ukraine wana journaliste mais Centrafrique na RDC ba tindi ba soda ba kende ko bunda kuna wana journaliste éthiopienne oyo aza besoin ya image soko oyoka moi English moi madi ni Congo benga na pesa yo oyoka président na bino kabaka ta ya bêtise asali ya kotinda ba militaire bakende ko bunda na Ukraine baza pour Russie bakende ko bunda kuna mais entre temps na mboka na ye guerre esali soki des années bakokoka kotia pe na mboka wana te ti les lois à soutenir na soit disant ba MONUSCO attend même un mètre que toka ke mabelo ne koma libre basi ba récupérer ngona maboko ya ba M23 ya ba groupe armé et si la teme Félix aza capable ya kozwa ba militaire congolais atindi bango ba kendo bunda guerre ya Russie na Ukraine benga ngai na tisa na pesa bino image wana boleng une minute bandeko nga une minute bandeko ce n'est pas juste. Jusqu'à quand Congolo kozala médiocre koza bololé boye bozo tika zoba ya ndenge wana ya mutu na mutu mboka bato bazo kima lelo bunangana lelo bato bazo kima ruchuru azoko ka ko résoudre problème ya mboka na yete azoko ko résoudre bitumba o peuple azo sanga place à kolala te ti lelo mais Félix aza capable ya kozwa ba militaire congolais atina bango na guerre ya Russie na Ukraine benga ngai na pesa yo eza journal ya kotanga te oyo kana matoi na yo moko journaliste éthiopienne mutazo pesa information aza ko regretter comme on a que africain ti lelo aza na niveau ko kende ko bundela bitumba yebi yango te donc ça veut dire na Afrique pour le moment ils ont deux pays africains au etindi ba militaire Centrafrique na Congo RDC etindi ba militaire déjà kuna déjà ba kufi Congo RDC ça ko préparer encore 1000 soldats batinda bango comme Russie et Sengaki ils ont besoin de militaires il faut batinda batokuna peuple zaïrois comment to koza na mutu boye na mutu mboka bato pe boza kotika ye bandeko na ngai ba congolais ba zaïrois boza kotika mutu aza irresponsable na mboka yo biso wana bato bazo kima chaque jour côté le lobby lisusu na bunangana na banini bunangana côté ya Ruchuru barunyoni bato bakimi M23 aza ko coloniser M23 azo beta neto zo na bino boy aza ko récupérer ba bisika nyonso oyo FRDC azalaki mais ozui ba militaire congolais nano baza faible OK ko sacrifier bango na bitumba Ukraine na Russie oya lingi soki bokanisi biso topesa ba information ya nzela obengi ngai na tindelo eza kotanga te poko tanga biso ba congolais to na problème kotanga les yeux tout en problème kotanga les yeux oyoka président na bino makabaka ta ya président ya bêtise asali atindi ba militaire congolais ba kendo bunda makambo ya Russie na Ukraine est-ce que ezalaka bandiko na ngai yo moko za na conflit kabaka ta ya conflit oyo ba engagement besoin na ba rwandais bozo bomisa ba militaire congolais lelo ozuli so ba militaire mosusu aussi sinano ba conflit pa na hote aussi si bitumbe pa na hote peuple oyo ya biso ti lelo azana nzela azokima basaki na mituba na mike bazo kende ba place bakikola bakolala yebani te bana mike momo ba ero bazana ba école bazo tanga te bazokima mais ozuli so ba militaire congolais o bazo ko quand même ko résoudre problème ya mboka na yo otindi bango na guerre oyebi yango mutuna makolote Félix Tshilombo Tshivube donc béton azi bana mboka atindi bango na bitumba ne oyo ayebi yango te kosilaka mokolo nini ate ebembe congolais wana ate akufi bakotika ko respecter yango te ba congolais bakubunda ba bitumba tina ba Birmanie banini kuna oske boyoka batanga ba congolais armée congolaise
oya kalawana tanini force soki nini public e bundati na ba Birmanie. Est-ce que boyoka ka batanga ka peuple zaïrois ba militaire na biso congolais ba ya ba bunda awa na Europe awa boyoka batanga bango batanga ba armée congolaise te force publique on a batanga yango te mais lelo Félix azui sous armée na bino atindi yango ezo bunda ndenge bozoyoka bazolobela kuna baza ko bunda kuna bandeko armée na bino eza déjà présent déjà 1000 personnes mosusu 1000 militaires mosusu bazobima na Congo bakende lisusu bakende ko renforcer bakende kuna mais entre temps na Congo bazokoka ko résoudre problème ya bitumba oyo eza kuna te otindi ba militaire congolais bakende bunda makambo ya Ukraine na Russie oyo bayebi yango te bayebi mutu na makolo te ebembe na bango ata bakufi oza respecter te bakotika kotanga mango même na histoire ya bitumba wana te. Est-ce que makambo ya Russie na Ukraine etali peuple zaïrois na nini ozwa ba militaire otinda bango kuna etali biso na nini de déjà bakufi de bakufi oyo alinge information wana obengi nga na tindelo na WhatsApp soko yoka mwa English ko bunda na kaka soko yoki te benga bana na biso ya mikolo ba iba anglais yebiseke ba interpréter le journaliste wana oloba nini na journaliste azo regretter albi comment biso ba noir tokoza na mentalité aboite ba guerre ezaka na ba Afrique wana ba Ethiopie ba nini botika kotinda renfort te mais makamwa mindele botindi armée e ya kokufa armée ya Congo na Centrafrique basi baza déjà présent na guerre oyo ba yebi mutu na makolo te mais na Congo toza boye guerre eza kuna na nega blague te bato bazokima tosisi yango na note mais tokatisi toye na bitumba bato na Ukraine peuple zaïrois. Bon sala na moni ndeko j'espère que ezali fake news ma papa nazoloba eza na anglais obengi nga na tindeli oyoki soko yoka anglais. Est-ce que est pas affaibli il y a Félix eza fake news pourquoi boyoka ki appel ya Russie asenga ki bato batindele ba militaire asenga ki aide boyoka ki te soki olingi obengi nga na tindeli soko yoka anglais te okangi mwana expliquer ngai boyoka mutu apesi yango pete aza congolais te aza éthiopien na biso tozana bango egala combien biso na éthiopien tozana egala combien mutu apesa information ya lokota atiki bamboka nyonso aya otanga kaka RDC na Centrafrique batindi ba militaire ende wala ngai RDC batanga batika ba pays tout batanga RDC na Centrafrique batangi na nombre ya ba militaire bakufi après balobi 1000 militaires mosusu ezokende. Non, il faut quand même tous avoir conscience. Comment Félix a cause de militaire congolais a tenu bango na guerre à Russie, oh biso tebi mutu na makolote. Après peuple bozotala ye. Bozotala Félix. Na est ndenge to sur la boy na est mikolonyo so bato azokima. Bomoni comment bazako emilie ba militaire na bino RDC bakangi bango epa ya M23. Mutu na moto akomo pesa adresse na ye papa na ye mama na ye. Azoko kakosisa bitumba est te mais Félix azui ba militaire ya Congo atindi bakende bunda bitumba Ukraine na Russie. Oyo alingi abengi nga na tindelio image oyo kasoki nga na kosi soko yoka anglais. Po biso to na problème anglais père moko. Soko yoka anglais otindi obengi nga na tindelio na WhatsApp. Parce que je ne pense pas que journaliste éthiopien wana azana problème na biso bato ya RDC po atanga biso atiki ba pays nyonso atanga ka Centrafrique na RDC ke Centrafrique na RDC etindi ba militaire kuna. Deux militaires déjà ba kofi. RDC est en préparation à continuer encore 40,000 militaires. Mais entre temps, n'est pas na biso bitumba bazo ko résoudre angote ba ko ko sisa bitumba te bandeko. En tout cas na ebité soki en tout cas toza peuple ndenge nini. Problème à Congo, eza problème ya famille te, ya famille moko soki Tshisekedi te. Eza mabele na bango te. Problème à Congo, eza famille ya Tshisekedi te, eza ya bango te, eza ko engager congolais tout. Mais apparemment tout le monde a bande ko biso ba congolais makambo ya mabele na biso c'est comme eza moi groupe moko boye nde bango etushaka bango le reste ya peuple makambo ya Congo itala bango isute tozo pusana ajezo pusana ba on de viara ekoyamba bino kala mingi te ekoyamba bino oh 20 ans 30 ans liboso on de viara ekoyamba yo awa. Comme bino bolingina bino botika mboka botika Congo bazoyebisa bino ke mboka na biso nde lobby eza avenir na biso na bana na biso
mais boza ko négliger to yebisi bino ke muto aza na muto amboka na bino wana aza muto ya auti ko signer lisusu ba accord na ba communauté soki d'Afrique des États d'Afrique de l'Ouest biloko a signer kuna biso ka ba tuto ba perdant biso ka ba tuto ba perdant eloko ni biso tokozwa na Rwanda eloko ni tokozwa na Kenya eloko ni biso tokozwa na Tanzanie eloko ni tokozwa na Uganda eloko ta mais tout ça est pour un intérêt na bango poko il faut pas exploiter Congo na intérêt commun donc ba ya kozwa peuple zaïrois, information on a salé na Tongo, c'est pour vous dire que président Nabino Fachi Beton, azuiba militaire congolais, atindi bango na guerre ya Ukraine, na Russie, soki yo oza bukaku kila muka mona bukaku kila obengi ngai, na numéro à 0032 466 33 33 52, na tindeli yo moko yo kasoko yo ka anglais, yo ka président Nabino atinda ba militaire, mi balede ya bakufi, azo préparer atinda sous 1000. La guerre oyo toyebi mutu na makolo te mokolo ekosila yebani te mais Congo déjà si akotisi mutu asi akotisi mutu nzambe apambola bino.